Confirmons ici que l'honorable Eliezer Tambwe Mwana Bayer a été bel et bien victime d'empoisonnement. Mais Tshisekedi s'est battu. Il a fait parler de lui-même. Il est resté constant. Je me rappelle, les gens n'ont même pas compris pourquoi Kagame était venu aux obsèques d'Etienne Tshisekedi. J'ai vu trop de spéculations, les gens racontaient n'importe quoi. Mais Kagame, c'est quelqu'un qui avait du respect vis-à-vis de cet homme. Je vais vous dire le pourquoi. Une fois, Etienne Tshisekedi wa Mulumba est allé au Rwanda à la recherche de la solution en rapport avec la situation politique au pays. Il arrive là-bas, M. Kagame va lui proposer de mettre à sa disposition les hommes en armes pour prendre le pouvoir par le sang. Tshisekedi lui a promis de lui répondre. Quand ils sont revenus de là où ils étaient partis visiter l'endroit du génocide, Tshisekedi lui a dit que je ne peux pas prendre les armes pour tuer les gens que je suis censé défendre. Des présentations par-ci par-là. Mais moi, ce qui m'a fait très mal, c'est le fait que même l'UDPS pouvait se réjouir de cette nomination-là qui sabote le chef de l'État en présentant les gens. Mais attendez, nous n'avons pas besoin de miettes. Et sur les 24 bourgmestres qui constituent la ville de Kinshasa, M. Gentiny Ngobila a nommé combien de l'UDPS? Donc nous, nous allons commencer à suivre comme ça. Bamoni oyo ya muke, basepeli nango, balobi moto si tolie totia bino supu et vous applaudissez. Kamongo ba Rwandais oyo bolobaka nga nasekaka bino. Boyebisa nga mokolo moko ba Rwandais bakota na mboka oyo sans que bino moko bokeluka bango. Lokoso ya pouvoir bozalaka nango, yango moto esalisaka makambo wana. Je vais vous donner un exemple. Tshisekedi, soki bomoni Kagame ayaki, Tshisekedi akenda Rwanda mpona koluka solution ya makambo na mboka oyo. Ntango akomi kuna, mokolo azokende kovisite place basalaka génocide, Kagame avandisi, alobi na ye ke nalingi napesa yo manduki, bitumba esalema. Parce que vous devez retenir une chose: soki AFDL bakotaka na pete, c'est grâce à l'UDPS. Bamartin Fayulu, tobunda na bango. Bafélix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tobunda na bango. Moïse Katumbi aye kokota, tobundi. Muzito abunda te parce que amela gaz te. Yango bomoni ntango balobaki makambo yake tolingi tomarche le 30, bacommuniqué, bino bajournaliste mpe borapelaka, bacommuniqué ke Muzito ya kozala na Ngaba, tobona base retrouve bakutu na Pascal. Okei kuna ndenge yaka nano omela, oyoka ndenge toyokaka ntunga. Amis de la presse, nous vous remercions de votre présence. Merci d'avoir répondu à cette invitation. Pour gagner du temps, nous passons directement la parole à l'honorable Eliezer Tambwe. Eliezer, vous avez la parole. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs de la presse, je tenais premièrement à vous remercier de votre présence en cette conférence de presse que nous avons promis depuis notre arrivée le dimanche 18 août dernier. Au cours de ce point de presse, nous allons devoir aborder trois points. On va parler de la disparition du feu Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ainsi que des obsèques qui se sont déroulées à notre absence. Nous allons devoir nous entretenir avec vous sur la situation politique actuelle, les enjeux. Je vais vous donner ma vision et ma lecture des faits. On va enfin parler de... Dans ce point-là, on va aussi parler de ces nominations que vous avez apprises. Tantôt, on accepte, tantôt, on réunit les nominations par les gouverneurs. On va parler de ça. Et enfin, nous allons parler de la question que vous attendez le plus en rapport avec ma santé. Pour le premier point, vous savez, chers confrères, chers journalistes, vous savez très bien que Etienne Tshisekedi wa Mulumba a été décédé le 1er février 2017. Lorsque la nouvelle est tombée, j'étais parmi le peu qui s'était déplacé pour Bruxelles, à nos frais. Je me rappelle qu'on serait Qu'on s'était retrouvé là-bas, moi, l'actuel chef de l'État, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, et maître Mukendi. Nous nous sommes retrouvés à Bruxelles pour les obsèques. Et on a attendu pour que le corps du fait Etienne Tshisekedi soit rapatrié. Vous savez qu'on a dû même marcher dans cette ville. On a fait marcher tout le monde. Tantôt on donnait des places, qu'on arrachait le lendemain. On trouvait que rapatrier le corps d'Etienne Tshisekedi, c'était un danger et que ça pouvait précipiter le départ de M. Joseph Kabila à l'époque. Et nous avons compris que le destin avait prévu autre chose. C'était que il fallait que Tshisekedi reçoive les honneurs qu'il méritait. Voilà pourquoi que ça a coïncidé. 2 ans après, on a enfin organisé ces obsèques-là. Mais il y a eu des polémiques, certainement. Les polémiques en rapport avec... On a entendu même les charlatans dire que non, voilà, le cercueil était vide. C'est une comédie qu'on a organisée. Mais si vous vous rappelez bien, quand l'actuel chef de l'État battait campagne, faisait sa politique, l'unique argument que les adversaires utilisaient, c'était lequel? Il n'a pas encore inhumé son père. Il ne fait que marcher, il ne fait que monter. Il a la malédiction parce qu'on est africain. Dès lors qu'il n'a pas encore inhumé, enterré son père, donc il n'aura pas la bénédiction. Mais on amène le corps, on enterre. Non, c'était un cercueil vide. Mais finalement, qui dit vrai? Et vous, la presse, vous avez aussi mission de redresser certaines vérités. Ce sont des analyses importantes qu'il fallait faire. Et toujours autour de ces obsèques, il y a eu cette histoire ici d'héros national. Il y en a qui ont cru que élever Etienne Tshisekedi wa Mulumba au rang d'héros nationaux, c'était un péché, il ne méritait pas. J'ai compris que les mots les plus utilisés, ce sont les mots les plus ignorés. Il fallait commencer par définir c'est quoi l'héros national. Quels sont les critères? Pourquoi on peut arriver à élever quelqu'un au rang d'héros national? Nous avions réclamé ici pour Mamadou Ndala, pour qu'il soit élevé. Nous vivons dans un pays où peut-être ce sont les musiciens qui sont beaucoup plus reconnus que d'autres acteurs. Le dossier de Mamadou Ndala était classé sans suite. On a attendu. Mais si vous revenez ici, dans la ville de Kinshasa, presque toutes les avenues deviendront les avenues des musiciens. Avenue Kabasele, avenue je ne sais pas qui, avenue ceci ou cela. Donc là, c'est facile. Mais pour les acteurs politiques, ça devient un problème. Mais je ne sais pas qui pouvait douter du combat de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Si aujourd'hui nous portons des cravates, on doit les reconnaître. Certainement, ils avaient commencé l'UDPS avec ses pères fondateurs de l'UDPS, les 13 parlementaires. Mais Tshisekedi s'est battu. Il a fait parler de lui-même. Il est resté constant. Je me rappelle, les gens n'ont même pas compris pourquoi Kagame était venu aux obsèques d'Etienne Tshisekedi. J'ai vu trop de spéculations, les gens racontaient n'importe quoi. Mais Kagame, c'est quelqu'un qui avait du respect vis-à-vis de cet homme. Je vais vous dire le pourquoi. Une fois, Etienne Tshisekedi wa Mulumba est allé au Rwanda à la recherche de la solution en rapport avec la situation politique au pays. Il arrive là-bas, M. Kagame va lui proposer de mettre à sa disposition les hommes en armes pour prendre le pouvoir par le sang. Tshisekedi lui a promis de lui répondre. Quand ils sont revenus de là où ils étaient partis visiter l'endroit du génocide, Tshisekedi lui a dit que je ne peux pas prendre les armes pour tuer les gens que je suis censé défendre. Et depuis ce jour-là, Kagame a eu à respecter M. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Parce qu'il n'a jamais rencontré un Congolais qui refuse le pouvoir parce que seulement il ne veut pas toucher les sangs. Il y a toute cette comédie qu'on raconte, voilà, il avait signé la lettre sur Lumumba, tout ce que vous voulez. Chers amis de la presse, nous avons connu dans ces pays la conférence nationale souveraine, où toutes les vérités étaient dites. Mais pourquoi lors de ces enjeux-là, on n'avait pas sorti la fameuse lettre que Tshisekedi wa Mulumba avait rédigée pour tuer Patrice Emery Lumumba? Vous vous rappellerez, je ne sais pas comment nous devons réfléchir comme si on n'était pas ici dans ces pays. Et nous connaissons l'histoire de ces pays. Il fallait qu'on sorte la lettre lors de la conférence nationale souveraine pour bloquer M. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Mais comme quelqu'un qui est déjà décédé, on ne sait pas, il ne sait pas répondre, mais on doit les charger. On doit les charger au profit de qui? Je ne sais pas. Mais voilà pourquoi nous sommes des fois en difficulté. Même les gens qui semblaient défendre le pays, qui semblaient se battre, aujourd'hui ils font coalition. Ils se mettent ensemble avec les détracteurs qui veulent que rien ne marche au Congo. Ce qui nous étonne. Je voulais chuter, conclure ces points pour vous dire que le combat de Etienne Tshisekedi wa Mulumba, celui qui peut les douter dans ce pays, il y a seulement un étranger ou quelqu'un qui cherche la destruction ou la disparition totale de notre pays. Mais attendez, nous n'avons pas besoin de miettes. Et sur les 24 bourgmestres qui constituent la ville de Kinshasa, mais c'est Gentiny Ngobila a nommé combien de l'UDPS? Donc nous, nous allons commencer à suivre comme ça. Bamoni oyo ya moke, basepeli nango, balobi moto si tolie totia la bino supu et vous applaudissez. C'est ça la bonne façon d'accompagner le chef de l'État. Je le répète. Et aujourd'hui, du coup, le bourgmestre et le gouverneur va renier sa décision. Et pas plus tard qu'hier, il va encore revenir avec les mêmes noms. Qui se moque de qui? C'est là que je vous dis, chers amis de la presse, vous avez tout intérêt, pas seulement de donner les informations, mais de faire les analyses pour orienter les gens. Ne tendez pas les micros à n'importe qui est en train de mentir. C'est maintenant qu'il faut prendre ça, ce décret ici, et cette loi organique. Mais vous brandissez, vous montrez quand même au monde sur base de quoi les bourgmestres. Vous allez à chose, dans la province de la Lomami. Il y a encore un gaillard là-bas, je ne sais pas, du PPRD ou quoi, qui a nommé des bourgmestres. Aucun membre de l'UDPS. Ils sont là, nous apprenons à boire et à manger. Il suffit seulement d'être, je ne sais pas, du PPRD ou du FCC. Tu es fort, tu demandes peut-être à ta copine, tu veux devenir bourgmestre ou ministre? Oui, je vais. On fait passer des gens comme ça. Vous avez vu même ce qui s'est passé en rapport, je n'étais pas là, en rapport avec la Cour constitutionnelle. La plupart des femmes qui étaient sorties là-bas, c'est la copine D, c'est la deuxième femme D. Vous trouvez que nous devons gérer les pays comme ça? Ce n'est pas quand même normal. Et ceux qui sont avec le chef de l'État, j'insiste encore que Monsieur le Président de la République, voilà pourquoi vous devez vous imprégner vous-même, vérifier qu'est-ce qu'on envoie au gouvernement. Sinon, vous allez commettre une erreur grave et on sera là comme ça jusqu'à ce qu'on va terminer le mandat. C'est pas bon. Je vais passer au troisième point. Avant de passer au troisième point que je vais donner à mon avocat, je vais encore souligner une chose, chers amis. La question en rapport avec la nomination au sein du gouvernement, ce n'est pas la question de la jeunesse ou des vieux. Ce débat que la jeunesse a aujourd'hui, nous devons chercher quand même à nous regarder. On est jeunes, certes, mais qu'est-ce que nous faisons, nous les jeunes, là? Qu'est-ce que nous faisons? On a besoin de tête ou bien on a besoin seulement d'âge? Non, ça ce sont les vieux. Et au Congo, la jeunesse se termine à quel âge? Et la vieillesse commence à quel âge? Parce que je vois quelqu'un, j'ai de 50 ans, qui se dit jeune. 60 ans, il se dit jeune. Et comme vous savez, il y a ce principe qu'on dit lutte contre la vieillesse, n'est-ce pas ça? Alors, cette histoire-là, ce n'est pas le débat. Dans ce pays ici, Dieu nous a fait une grâce. Quelle est la grâce que Dieu nous a faite? Il nous a partagé. Il y a eu d'abord, nous avons connu 4 chefs d'État. Le premier, Kasavubu, il n'était pas jeune. Ok? Le deuxième, Mobutu, c'était un jeune. Qu'est-ce qu'il a fait pour la jeunesse? À vous de répondre. Le troisième, c'est Mzee Laurent Désiré Kabila. Il n'était pas jeune. Le quatrième, c'est Joseph Kabila. Le plus jeune, moins de 30 ans. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a même renié la jeunesse pour devenir vieux à travers sa barbe. Vous connaissez bien. Donc, c'est ça le problème que nous avons, chers amis. Le débat n'est pas... Et maintenant, le cinquième, Dieu vous a envoyé un équilibré entre la jeunesse et la vieillesse. Donc, nous avons 2 contre 2. Et aujourd'hui, nous avons Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est au moins au centre du tout. Donc, c'est ça. Le débat n'est pas celui-là. Et nous devons plus miser sur l'intérêt. Donc, avant que je ne passe la parole à mon avocat pour la question en rapport avec ma santé, je vais donner la synthèse en lingala de ce que je venais de dire. Je nalingai naloba boye, nalingai d'abord napesa bino merci na ndenge boya korépondre na conférence de presse oyo nayebisaki bino ke nakosala yango mokolo ya mercredi lelo mpona koéclairer bino na makambo oyo elekaki. Point ya liboso, nalobeli oyo etali liwa na kokundama ya Etienne Tshisekedi. Lokola ngai nazalaki te, nalobi na bino ke mokolo Tshisekedi akufaka, le 1er février, bandeko na nga na Kinshasa awa, même bamosusu oyo namoni bakomi kolanda chef de l'État, bakomi kolata muniere, bazolata elongi ya Tshisekedi, bamela champagne na mboka oyo. On doit pas oublier ça, on doit pas faire des cadeaux aux gens comme ça. Oui, il n'y a pas question de pardon, on rappelle quand même. Bato bameli champagne, tomata pepo misato, ngai, l'actuel chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maître Mukendi Joseph, tokenda Bruxelles kolela papa wana. Ntango ya campagne électorale awa na makambo nyonso, même avant campagne électorale, bamosusu oyo bazalaki baministre, toza na bango badéputé, baloba nini? Aza na libabe. Na bamosusu bagouverneur, tokomi na bango badéputé, aza na libabe, Félix aza na libabe, alingi ateka ebemba papa na ye. Yo so mwana, toza baafricain, nano okundi papa na yo te, ozokende kosala politique. Argument bazalaki na yango ka yango wana. Makambo oyo ya badiplôme ya kotanga, baye kobimisa yango nsima ntango bazangi argument. Oh, nano okundi papa na yo te, nano okundi papa na yo te. Batambusa biso awa, bokende cimetière ya Gombe, mabe. Bosala bo, tokende ata na nzela yango wana, mabe. Bazalaki kobanga ke soki ebemba Tshisekedi eye, ekoki kobalancer bango. Nzoka nde Nzambe azalaka na mabongisi na ye. Alingaki nde Tshisekedi azwa bahonneur ya kokundama ndenge azwaki wana na bandoki na banani na bantioro bayaki wana. Mais tozalaki kotala bango, tala bilongi ya mawa mawa. Et j'ai été surpris, bato namonaki balati elongi ya Tshisekedi. Je me suis dit, mais heureusement Tshisekedi yango ye moko avant kufa asalelaki biso rassemblement, kosangisa bato. Sinon soki ezalaka milimo ndenge biso baafricain tozalaka, mbele elingaki ebelisa bato maladi ya motema. Ka place elongi na ye otie ye wana, akanisi makambo osala ye, akoteli yo na motema. Mais ntango sikoyo bakundi Tshisekedi, boyoka argument mosusu bazobimisa. Baye kobimisa argument mosusu yake te, bomoni cercueil wana ezalaki mabanga, ebemba Tshisekedi ezalaki na kati te. Est ce que bozo comprendre? Tshisekedi Félix azalaki na libabe parce que nakundaki papa na ye te. Baya na ebembe bakunda o ebembe wa cercueil wana ezalaki polele, basi bakundaka ye kala. Mais na qui dit vrai? Tomona bamontage ndenge esalema, mais ça nous étonne, ezosala biso mabe. Yango nalobi na bino, bamoni Kagame, bango wana he Kagame aye, bomoni, bomoni, ils ont fait problème. Balukaka kaka baproblème ya mike mike. Mais bandeko na nga, totala makambo yango ya barwandais oyo bolobaka. Ngai nasekaka bino. Boyebisa nga mokolo moko barwandais bakota na mboka oyo sans que bino moko bokeluka bango. Lokoso ya pouvoir bozalaka nango, yango moto esalisaka makambo wana. Je vais vous donner un exemple. Tshisekedi, soki bomoni Kagame ayaki, Tshisekedi akenda Rwanda mpona koluka solution ya makambo na mboka oyo. Ntango akomi kuna, mokolo azokende kovisiter place basalaka génocide, Kagame avandisi, alobi na ye ke nalingi napesa yo manduki, bitumba esalema. Parce que vous devez retenir une chose: soki AFDL bakotaka na pete, c'est grâce à l'UDPS. 6 mois wana basalaka, c'est parce que UDPS esi elembisaka Mobutu. Alors ntango bakomi kuna, alobi mao nazopesa yo manduki, nazopesa yo basoda, tozwa bato comme ça, yo ozwa bokonzi. Tshisekedi atali ye, alobi nazwa manduki naboma baoyo nazobundela ngai, pouvoir ya modèle wana akozwaka te. Mbala liboso Kagame amona Congolais azoboya pouvoir na lokoso, parce que Bacongolais ebele balingaka aboma ata bandeko na ye. Yango nazotuna bandeko na biso ya Est, nalobi bazoboma bato na Est, est ce que bokoyebisa nga Baluba combien bake kuna koboma? Bokoyebisa nga Bangala combien bake kuna koboma? On est en train de vous manipuler kaka bino na bino wana. Bazwi oyo batutisi bino mutu pour que boboma na bino na bino, alors que c'est nous qui sommes perdants. Bandeko na ngai, bacombo oyo toza nango, basmartphone, bazosala yango na nini? Na coltan. Eza boye te? Siko coltan wana bazosala nango, bokende na Est, boyebisa ngai comptoir moko basombaka coltan, comptoir moko oyo basombaka coltan ke yango. Mais siko coltan wana ebimaka ndenge nini? Il n'y a pas de comptoir. Voilà makambo ezosalema na Est. Yango wana présence ya Kagame, c'est parce que kobanda mokolo wana Kagame abandi kotosa Tshisekedi parmi les grandes personnalités ya monde. Kagame azalaki kotosa eza Etienne Tshisekedi. Soki ezalaka moto mosusu, bela akenda kozwa manduki aya koboma bandeko na ye. C'est ça le pourquoi de la présence. Makambo ya héros national yango na uti koyebisa bino. Nakokamwa soki Congolais kaka ya makila oyo akoboya makambo yake Tshisekedi akokaki kokoma héros national te. Nazokamwa bandeko na nga. Ngai mutu nazoloba awa. Est-ce que bayebisi bino ke naza Tambwe Tshisekedi? Naza Tambwe Tshisekedi te. J'ai mon père. Mais je dois reconnaître que mon père n'a pas fait ce que Etienne Tshisekedi wa Mulumba a fait. Ce n'est pas un péché, ça. Il faut tout reconnaître. Siko héros national oyo ba élevé nani Tshisekedi. Oyo bachacha batu awa, bachacha. D'ailleurs place bachaki ye nga naza contre. Batie ye na changa changa, nga nalingaki basalela basala ta titre officiel, titre exceptionnel ya kotia mutu wana, parce que c'est lui qui a fait que lelo batu tout, même oyo bomoni bazali koyembela Kabila, ils sont passés par l'école d'Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Voilà bandeko na ngai, oyo etali Etienne Tshisekedi wa Mulumba na bandi mikolo ezoya nazokende mausolée kodépose gerbe de fleur na ngai. Baoyo bakozala disponible mpona kokende kotika biso, bakokende kotika biso, parce que je dois rappeler que je suis parmi les rares oyo tata wana azalaki avandi boye akanisi. Un jour nazalaki kodiscute na ndeko na ngai oyo Riche Tempête, nazoloba na ye mokolo après makambo ya rassemblement, création ya rassemblement, bazopesa biso ba brevet. Brevet wana bazopesa ba politicien. Tata wana nayebi makambo azalaki kosala te. Soki asi akomprenaki déjà, azopesa ba politicien oyo bayaki kodédoubler rassemblement awa. Soki botali bafoto, botuna bango baza vivant. Est-ce que honorable président, ndenge bobengaka awa na mboka, bato tu baza baprise, est ce que okolakisa nga photo ya mokolo bapesaka yo brevet de participation epa Tshisekedi? Soki azopesa, azokanga kaka elongi, on ne comprenait pas. Nzoka ne azopesa na motema mpasi, nazopesa batraître, nazopesa batraître baye awa baluki koboma rassemblement. Mais sikoyo ntango azopesa biso, nazoloba na ndeko na ngai, foto na ngai eza wana, tata wana asali sourire moko, nalobi voilà makambo yango. Donc c'est pour vous dire que c'est papa wana. Boyebi na 2011 ngai nakɔta clandestinité mpo nani? Interview na ye ya Afrique du Sud, boyebi ndenge esalemaka, eza quand même babiso tozwaka quand même honneur. Ntango bazo invité ye pa Sassou, j'étais le seul qui a été sélectionné. Je ne pouvais pas manquer à ces obsèques là et je dois aller m'incliner, à la différence ya baoyo bazoya lelo, parce que bazosala yango pas parce que balingaki Tshisekedi, parce que bazoluka baposte wana. Ouais, wana il faut bo retenir yango. Ebele oyo bakomi batshisekediste, même bakomi na chef de l'État bazolata, c'est parce que bazoluka baposte. Mais kalakala nyonso oyo bozalaki wapi? C'est ça le problème. Nalingi nalobela makambo ya mibale eza en rapport na banomination oyo boyoki. Oh, tonomaki tonomaki te, biso toyebi mokanda wana te. Après toyebi mokanda wana, toyebi te. Yango natalisi bino loi organique oyo ezali kolobela makambo ya nomination ya babourgmestre. Eza gouverneur te akoki konommer. Balobi bakoorganize baélection. Après koorganize baélection, gouverneur ye akoinvestir bagouverneur, babourgmestre. Ndenge bomonaki ntango banome bagouverneur, le chef de l'État par son ordonnance présidentielle nde ainvestir bango. Balobi soki maponomi wana esalemi te, moto akonome babourgmestre ezali kaka chef de l'État sur proposition ya ministre ya Intérieur. Botala écart entre un gouverneur na chef de l'État. Bandeko na ngai, tozovivre dans un pays de non état mais ntango ozomona même bandeko na biso bazosepela, boza kaka boye. Ndenge tokendaki awa, omoni ndenge tokendaki banégociation wana, baposte oyo tozwaki, ainsi de. Bandeko na ngai, nazoloba boye, 23 poste oyo bapesi na CACH eza faveur te basaleli bango. Ya liboso, sur les 500 députés, le FCC n'a pas 450 députés, pour que bosala une lecture erronée ya modèle wana. FCC baza soki na 350 députés, Bahati Lukwebo alongwe, batikali na combien? Parce que même soki tozwi 350 députés, 30% oyo bapesaki yango wana. Et la Constitution ne dit pas que bakabolaka banombre ya baministère selon banombre ya badéputé oyo baza na kati. Eza makambo mosusu ngai nazo comprendre te. Et puis bandeko na nga, après dialogue ya Saint Sylvestre, ntango bayokaki ke Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azokoma premier ministre, basalaki ndenge nini? Bakomi bazwi ministère mine wana, balobi wana bodiscuter te na banégociation wana oyo ekomisa Sami Badibanga premier ministre. Ministère mine wana badiscuta te. Lelo bobandi kojustifier constitution ezoloba boye te, mais toza na jurisprudence. Bino bosalaki boye, biso mpe tosala. Ministère mine wana bakokaki jamais kodiscuter mpo na yango. Yango bozomona même makambo ya babourgmestre oyo, bato bazosakana na bato, bato bazosakana na bato. Même quand on s'aimait, si l'UDPS lelo bakoki kosepela ke bapesi bango 3 bourgmestre, eza soni, eza soni. Sur 24 bazopesa, donc biso tovandi wana pour que FCC akabelaka biso oyo asepeli nango. Si vous faites les calculs par rapport ya ntango bazalaki kodébaucher, bazalaki korespecter badébaucher plus que nous. Alors Sami Badibanga, ntango badébaucher bango, bakendaki na bato combien de l'opposition oyo bakutaki na gouvernement? On peut faire les calculs par rapport à ça. Fourchette na ngonga wana ezalaki ya combien? Mais oyo biso togagner, nalobi bien, tosali nini? Togagner, nalobi togagner. Ntango nazoloba togagner wana, ngai nayembelaka Félix te. Nakoyembela ye ya likambo nini? Nakoyembela ye ya likambo nini? Nalobaka boye: Félix azali kaka incarnation ya bitumba na biso. Bitumba wana tobunda biso nyonso na ba Martin Fayulu Madidi, na ba motu tobunda na ye bitumba wana te, ka Muzito tobunda na ye te. Nazotanga baoyo tobunda na bango, nasali mabe? Oui, ok. Ba Martin Fayulu tobunda na bango, ba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tobunda na bango, Moïse Katumbi aye kokota, tobundi. Muzito abunda te parce que amela gaz te. Yango bomoni ntango balobaki makambo yake tolingi tomarcher le 30, bacommuniqué, bino bajournaliste mpe borapelaka, bacommuniqué ke Muzito ya kozala na Ngaba, tobona base retrouver bakutu na Pascal. Okei kuna ndenge, yaka nanu omela, oyoka ndenge toyokaka ntunga. Boya nanu bomela. E yango nazoregretter ti lelo, vieux na nga Martin Fayulu akokaki kocontinuer na kosala opposition te ya komela gaz. Amela yango trop, alingaki atikela ba vieux Adolphe Muzito, banani mosusu wana. Bamela mpe ya bango ti ozomona. E quelque part là eza na parenthèse nafongolaki te na ntango nalobeli makambo yango ya politike. Botika nafongola yango mwa motu, mais nasilisa. Mais ntango bazopesa biso 3 bourgmestre sur 24, e bino bozobeta maboko, bazosakana na biso ti biso tokomi lokola tosalelaki FCC oyo asepeli na yango, akabeli biso mwa moke. Donc elobilobi bokowanga na bango bazosaboter bino, bao bazoloba ke bakabelaki bino, parce que vous ne revendiquez, vous vous réjouissez pour des miettes et c'est insupportable. Donc makambo ya nomination eza mabe. Na Mongala banommé maire de la ville, nommé par ordonnance présidentielle, balongoli ye pa gouverneur. Est ce que tozo comprendre? Na Lomami kuna, gouverneur wana soki PPRD, soki nani, ye pas nommé. C'est quand même insupportable parce que la loi ne leur autorise pas. Et moi, je vais demander au chef de l'État, soki akoyoka nga, que chef de l'État ya liboso, ndenge ozotinda bato wana oyo ya CACH, yo na mwana mboka Vital Kamerhe, botinda bacombattant. Eza soirée de gala te, eza nde na bitumba. Bato baza na mutu, bato bayebi kodébattre, bato bayebi loi, bato bayebi mboka, parce que badécision nyonso chef de l'État kozwa en concertation na premier ministre. Premier ministre mpe il faut akende, bakende koyokana na conseil des ministres. Il faut ke na conseil des ministres wana bayoka baidées. Soki bokozala complaisant, tokotala bino. 2023 yango ezoya, biso toza na problème te. E nde place wana mpe nazoloba, bajeune botika makambo ya komilela. Tokozala lokola bamama na biso, ezaka parité, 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 parité te. Soki obundi, okose retrouver kaka. Soki bayebi ke mwasi wana azalaka mayele, okose retrouver kaka, okobondela mutu te. C'est la même chose na bajeune. Botika biso bajeune. Mais yo jeune ozolakisa nini? Yo jeune, yo wana ozwi pantalon, yo olataka ti lelo, olataka pantalon loko na yo na bamusicien bazoyeba te oza ndenge wana. Mais il faut bajeune base retrouver. Non, na mboka oyo Nzambe asala makambo, RDC, Nzambe alingi yango. Abimisi président ya liboso mokolo, ya mibale Mobutu, Mobutu mwana moke, ya misato Mzee mokolo, ya mine Joseph Kabila mwana 29 ans, et puis oyo cinquième nde abimisi moto oyo ya katikati entre bakolo na bana. Sikoyo bozolela nini? Bino bana mibale bozwa sikoyo, mibale wana bozwa, bino nde bogéra sikoyo malamu koleka bato nyonso. Je pense que les têtes doivent fonctionner. Nalingi nasukisa, je pense wana. Oui, nalingi nasukisa wana, natika. Peut-être que vous allez poser quelques questions, mais nayebisa. La question en rapport avec ma. Oui. Question beaucoup après. La question en rapport avec ma santé. Wana nazotikela avocat na ngai, maître Toussaint Alonga, que vous connaissez, azalaki député national, pas n'importe quel député. Boyebi quand même que Toussaint Alonga a fait parler de lui dans cet hémicycle là. Ce qui peut peuple atenaka compte ya ke moto asalaka oyo nini, il pouvait être parmi les meilleurs élus à Kinshasa. Donc c'est lui mon avocat oyo akoyebisa bino en rapport avec la question de ma santé. Eliezer Tambwe prendre la parole en ma qualité de son avocat conseil. Au vu de toutes les gesticulations oratoires, rumeurs répandues à travers la ville de Kinshasa et même de la République démocratique du Congo sur la situation de la santé de mon client, je voudrais ici, sur son autorisation personnelle, vous dire l'essentiel. Nous confirmons ici que l'honorable Eliezer Tambwe Mwana Bayer a été bel et bien victime d'empoisonnement, comme cela se confirme par ce volumineux rapport de son médecin. Je crois que c'est l'essentiel de tout ce que je peux vous dire. Vous avez maintenant la version officielle. Je vous remercie. Voilà, merci. Je crois maintenant nous allons laisser la place aux journalistes pour poser des questions. S'il vous plaît. C'est à l'Assemblée provinciale de s'assumer parce que le gouverneur des provinces dépend du gouvernement provincial, de l'Assemblée provinciale qu'il a investi. Donc c'est au gouvernement, c'est maintenant que nous allons voir la capacité de. Il s'appelle comment? Godin Mpoyi. Ouais. Et l'Assemblée provinciale dont tu diriges. Deuxième question, la session a fixé deux points à l'ordre du jour. Voilà. C'est Jojo qui a posé la question. Oui. Cette question en rapport avec la session extraordinaire, comme vous savez, on convoque la session extraordinaire par une matière bien déterminée. C'est-à-dire la matière bien déterminée, on doit valider les mandats. Ce que nous allons faire tantôt, cet après-midi dans la plénière, les mandats de nos collègues députés. Et ensuite, nous allons attendre le gouvernement. On va voir. Mais le danger, c'est lequel? Les fruits pourris sont plus nombreux que les bons fruits là-bas. Parce que là, à admettre ou pas, ils applaudissent seulement. Donc, ils se comportent comme ça. Nous allons voir quel est le programme que M. Ilunga va nous amener, si nous pouvons l'investir ou pas. Est-ce qu'au moins pour une fois dans l'histoire, nous allons faire quelque chose en tant que député? Bon, je le souhaite que nous puissions le faire. Mais vous devez retenir, Jojo, que là, nous avons des chiens de chasse qu'on nous a envoyés. Je peux ouvrir une parenthèse, ça m'engage moi. Je vois un monsieur qui s'est amené avec ces deux femmes là-bas. Ils sont devenus, je ne sais pas par quelle magie, tous députés. Maintenant, ils considèrent toute l'Assemblée, tous les députés là comme ses femmes. Donc, il fait ce qu'il veut, il se comporte comme ça parce qu'il est du FCC. Mais je sais qu'il a aujourd'hui l'épine. Il a aujourd'hui l'épine. Donc, c'est vraiment ça que nous attendons. On va voir. Vous allez suivre le débat. Ce peuple congolais de se prendre en charge. La chance que nous avons, ou la chance qu'a Félix aujourd'hui, à la différence des autres, la pression vient de dehors. Si on fait des bêtises là-bas, cette population-ci va sortir. C'est ça la différence. Parce que vous faites les bêtises, d'accord, vous avez votre fameuse majorité, d'accord. Mais il y a la plus forte et la plus grande majorité dehors. Vous faites des bêtises, ils viennent vous envahir, vous allez fuir. Vous avez vu ce qu'on dit en lingala, mokolo moko akolela. Oui, il y a une possibilité que ce peuple-là puisse se prendre en charge pour défendre ne fût-ce que sa volonté. Il y a encore En français, c'est bon. Deux questions en français. C'est déjà bon. En lingala. Oui. Ya liboso, olobi, awa ozalaki ko lelo ozolobela UDPS, ozoluka poste na diaspora, eza na bakulutu na bino, bakulutu oyo ya bino we balobaka ke ndeko Eliezer azalaka te bakulutu na yo ndenge olobi ti. Ndeko Eliezer azalaka moto ya ANR, mais yo ozala na Kisasa ti. Kalev mpe lelo azali lisusu mokonzi ya ANR te. Oyebi avantage, lokuta ta soki omelisi yango bato nyonso, ekoyebanaka kaka. Lelo baservice nyonso ya sécurité eza na maboko ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Oyo azalaki na ANR ayebi ye. E mwana mboka Kalev Mutombe aza wana. Baoyo bazalaki baagent double oyo babengaka, lelo bayebani, bakoyebana. Monsieur Tambwe, eloko elobisaka bato wana eza nini? Omoni, bato babotama baza mpenza mibali te, babangaka bibanga bango. Ntango azomona moninga azosala eloko moko boye akosala te, alobi oyo akosala yango pamba te, oyo fo azalaka motu na bango. Otangi Mama Olive. Oui, j'ai accompagné Mama Olive, je crois, na deux voyages. Premier voyage na accompagnaki ete bakendaka Lubumbashi. Sylvie Bongo nde ndeko na ngai ya mwasi abengaka ngai na rejoindre nde tosala première conférence de presse. Mituna na tuna Mama Olive etikala historique ti lelo. Nani moto akotuna? Nani moto akotuna mituna wana natuna ye? Soki ezalaka motu mosusu, nayebi te. Bato bakendaki même awa kokutana na Moïse Katumbi, kobanga kotuna mituna. Awa bino bajournaliste bozotuna bato alamuka te, ka koyemba jalelu, parce que vous avez besoin de la sympathie. Depuis basali remise et reprise, passation de flambeau entre Moïse na Bemba, qu'est-ce qui fait que Jean-Pierre Bemba azoloba te? Bokotuna te. Voilà des questions. Moi, je pense que un bon journaliste, c'est celui qui réfléchit. Ti lelo mutu na yamba te oyo nazaleka ti. Oh, dommage que bopekisi ngai nazala journaliste, mais papa Molière azoprésente ti. Bon, nayebi, mais bazokanga nga kati mobeko mpe epekisi te, mais kaka bato nde bapekisi nga. Mutu moko atikala na mboka oyo na yamba te, nkombo na ye Joseph Kabila. Na bato tu oyo ya minene boyebi Joseph Kabila wana nde nazalaki kozela ke nakokanga ye même na nzela, natuna ye mutuna, mais natuna te. Mais ntango nakei na voyage en tant que journaliste, natuni mituna. Ntango natunaka ye ke est ce que mobali na yo, à travers baquestion na nga nde boyeba ke Kabila azalaka musulman te. Bozali koloba qu'il était musulman. Natuna est ce que akorespecte constitution? Natuna, etikala historique. Donc baoyo bazoloba, nayebi te, koluka poste. Na 2011, après élection ya 2011, sitelenga mutu moko akɔta clandestinité mpo na Tshisekedi, nga moko na mwana mobali oyo amiboma na Boma. Cédric Nyanza. Na Boma, oyo amibomaka mpo na Tshisekedi. Ozomona, donc eza na histoire, okoki koboya te, eza ndenge wana. Moi, je ne fais pas un clin d'œil à l'UDPS. Même oyo ngai nazoloba, nayoki olobeli makambo ya ke bon, banome président alobi te. Yo sikoyo nde olingi olobela makambo ya babourgmestre. Mais attendez, donc tokosenga yango. Nazoloba, il ne faut pas que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abela maladi ya Kabila oyo akoloba chaque jour ke nazalaka na babon collaborateur te. C'est le moment qu'il puisse choisir des bons collaborateurs. Donc pour que bato baréagir, il faut kaka ye moko. Donc akei wana, tokosenga ye azwa pau, abanda kocurer bacaniveaux. Je pense que c'est quand même trop lui demander. Le chef de l'État aza na oyo akoki kosala, biso mpe toza na oyo tokoki kosala. Bacollaborateur na ye, baoyo anoma, baoyo bazotambola na mituka, ozomona kaka boye président de la République, bazosala badégâts même awa. Baoyo basi basombisombi bandako awa, baoyo basi bafutifuti baniongo awa. Nalobi boye, baoyo basi basombisombi bandako, baoyo basi bafutifuti baniongo, oyo batondi kuna, bakomi mpe baprêtre. Biso tokende kofukamaka kuna. Est ce que ozomona tokomi wapi? Magazine oyo accompagna bango na baedi TV oyo accompagna bango, bakamera ebele ezali awa. Yango moto ezali koaccompagne UDPS. Bozomona bango na présidence, bamercenaire batieli biso kuna. Nalobi nini? Bamercenaire nde baza kuna, ce sont des mercenaires. Sikoyo ntango bazomona bato oyo bayebi vérité, yango ozomona communication yango mpe ezotambola te, elala. Je regrette quand j'apprends, si c'est vrai, que le chef de l'État azwi lisusu ministère ya communication et média, apesi yango UNC. Ngai nakolela, parce que communication ya chef de l'État, c'est l'UNC azo chapeauté. Bien sûr, presse présidentielle, c'est l'UDPS avec Abraham. Mais nyonso mibale elala, moto akoboya yango mpe aza te. Pour preuve, le chef n'est pas sécurisé. Chef etikali ka un jour babimisela biso photo ya chef ake toilette nde eloko etikali, parce que le reste, chef même soki akwanzi awa, photo eza na réseaux sociaux. Wana bozobenga ngai, bozoloba ke baza bacollaborateur, on nous a infiltré. Oyo muza aloba ke nous sommes infiltrés jusqu'au sommet de l'État. Donc bainfiltré Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ti kuna, parce que tout ce qu'il fait, c'est sur les réseaux sociaux. C'est ça la communication. Qui dit je sais n'a pas tort, qui dit je ne sais pas n'a pas tort, a tort qui dit je sais alors qu'il ne sait rien. Nde oyo balobaka, soki oyebi te, oyebi te, vanda na yo. Donc vous devez savoir ça, ke wana eza futi, eza yango te. Ntango nazolobela makambo ya UDPS, yo kende na Limete, kende kokutana na bacombattant, tuna bango monsieur Tambo aza nani. Donc je ne fais pas un clin d'œil. Et puis awa na Kisasa, je suis moto oyo akitaka quatre fois sur terrain, meilleur élu ya circonscription la plus difficile ya Lukungu, ah. Oyo bato ebele bakima, parce que oui, okokende bisika mosusu okosi, mais Lukunga, c'est compliqué, le meilleur élu. Donc c'est pour vous dire que nazoluka, nazoloba yango mpona koluka poste te, mais j'ai intérêt de défendre pasi na biso, parce que bato bamela lacrymogène. Combien de caméras que nous avons perdu? Bato combien bakufa? Bafamille ya bavictime combien awa? Parce que si lelo la famille de Rossi Mukendi bazoloba, mais d'autres familles bazoloba te, ekozala peut-être bafandi, mais batumba bato na UDPS wana na siège, toyokaka soni. Mais quand on vous donne 3 postes sur 24, bozobeta maboko. Ça me révolte, ça, et je ne peux pas accepter ça. Na 23 postes oyo bapesi, eza faveur te. Ils nous ont roulé les quatre ministères, il ne fallait pas qu'on négocie ça. Ça m'engage, moi, monsieur Tambo. Te, on doit gagner dans le temps. Tondimi oyo bapesi 23, mais batinda n'importe qui te. Nazomona ndenge bazosala partage de gâteau. Est ce que bazosala? Moi, j'ai proposé de formation, je suis politologue, on ne doit pas nommer quelqu'un mpona mosala l'État sans procéder par l'enquête de loyauté. Faut boyeba moto yango awuti wapi, ase comportaka ndenge nini, asalaka ndenge nini. Yo kozwa kaka wayambara boye, yango bomoni ba, hein, tozwa baministre moko sous l'impulsion, non? Oyebi ti wana bino bamama bolingaka sous l'impulsion, parce qu'on n'a pas mené l'enquête de loyauté sur les individus. E mutu bakobanda koyiba kaka ndenge wana te, okozwa kaka mutu boye, lobi lobi akomi soki ndenge nini. Donc si nous avons besoin du changement, que les chefs nous aident à envoyer les personnes capables, pas les opportunistes. Lelo balati elongi ya Tshisekedi awa na Assemblée nationale, botuna bango. Namoni basali munyere moko, munyere eza signe, mutu nyonso ayebi, bato bazalaki koboya yango, eza signe ya UDPS, eza signe ya Tshisekedi. Mpo na campagne basalisi munyere moko, bakomi ticket gagnant Mabunde, Mabunda, eh, Mabunde ou bien Mabunda, ah, Mabunde Kabunde, c'est ça, soki Mabunde Kabunde, ticket gagnant. Naloba na bango, bolongola munyere wana, bolongola. Vous n'allez pas cracher sur la mémoire de Tshisekedi pour en commettre n'importe quoi. Donc bref, on ne doit pas recommencer, mais il faut que les chefs à se dépasser. Est-ce que makambo misusu ozoyoka kote ya FCC, balobi bakaboli, me batikeli Joseph Kabila? Oui, nzela wana nazoloba, c'est important. Boyoki bato ya FCC balobi que en dépit ya oyo nyonso baza na bango, bazwi 4 ministères, batikeli Joseph Kabila atia bato na ye. Est ce que kote ya nani, ya chef de l'État, bozoyokango calcul bazosalela bino? Basi bakaboli nyonso. Donc le chef de l'État, dans sa propre discrétion, akozala mpe na kota na ye te. C'est quand même déplorable. Si on est collaborateur du chef, mais on ne veut pas que le chef soit quand même libre, bolingi bozwa ye en otage, c'est pas bon. Il faut akende palais du peuple. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs de la presse, merci beaucoup de votre présence. En tout cas, nous sommes vraiment heureux de vous avoir ici. Merci.